Shalom, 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 le peuple de Dieu. Topesi bino lisusu bambote mingi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya oyo apesi biso mokolo kitoko oyo tokutana lisusu mpona kosala partage ya sango malamu. Topesi bino bambote mingi libota na Nkolo bisika nyonso ekutami bino bambote mingi mpenza. Nzambe na Nzambe na bomoi, Nzambe oyo, Nzambe oyo ya bolingo, Nzambe oyo ya boboto akoka kozala na biso mpenza biso nyonso. Nzambe oyo akobatelaka biso, ye mpenza azala na biso biso nyonso. Liboso ya ko ya kobanda ba exhortation na biso oyo ya, ya liloba ya Nzambe, tobondeli mpona kopesa Nzambe Tata na biso merci oyo apesi biso journée oyo mpe oyo asaleli biso ngolu ya kokoma susu na mokolo ya lelo oyo. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Topesi yo merci mpo yo ozali Nzambe, Tata ya bolingo, Tata ya boboto, yo nde ozali Nzambe oyo okolingaka biso. Yo nde oyaki awa na mokili, obotamaki na lolenge ya mutu, okomaki mutu mpo na kopesa biso bomoi na seko, mpo na kopesa biso Bomoi na seko, bomoi oyo eleki. O Nzambe malamu, topesi yo merci. Natiki ntango oyo ezali ngai mokonzi, ngai mobulami na yo Nzambe, kosala partage ya sango malamu oyo na bandeko na biso nyonso oyo bakoki kolanda biso na ba exhortation oyo. Oyo nyonso tokosolola ezala mpo na lokumu na yo Nzambe, Tata na bule. Na kombo na Nkolo Yesu Masiya, oyo azali Nkolo, Mobateli mpe Mobikisi na biso, tobondeli biso banso lokola moto moko, tolobi merci Seigneur Jesus-Christ. Amen. Tokofongola ba Biblia na biso biso nyonso na lombango. Thème Thème na biso ezali ete Yesu Kristu asekwi. Yesu Kristu asekwi na bakufi. Oyo nde ezali thème na biso ya ba exhortation oyo. Thème na biso ezali ete Yesu Kristu asekwi, Mokonzi asili kosekwa. Oyo nde ezali thème na biso. Tozali na tozali na mikolo ya Pâques, semaine oyo toza nango eza semaine ya Pâques, tozali kolobela concernant Tozali kolobela concernant kosekwa ya Mokonzi na biso Yesu Masiya. Biso nyonso toyebi ete Yesu Masiya ayaki awa na mokili. Yesu Masiya atindamaki, Nkolo Yesu Masiya atindamaki epai na Nzambe. Nzambe atindaki mwana na ye awa na mokili mpo te aya kobikisa biso, biso nyonso bato, biso nyonso bato oyo tofandaka na mokili. Mwana na Nzambe ayaki awa na mokili. Toyebi ete biso nyonso mwana na Nzambe ayaki awa na mokili. Abotamaki na lolenge ya mutu, azwaki nzoto ya mutu, akomaki mutu. Ye mpenza akomaki mutu, akomaki mutu lokola, lokola bato nyonso, ndenge liloba na Nzambe ezokoloba na biso. Me nyonso wana mpona mpona kosala nini? Mpona kobikisa biso, biso bato oyo biso bato oyo tobungaki to na presence ya Nzambe, biso bato oyo to balongwaki topengwaki na presence ya Nzambe. Yango ete Nzambe Tata atindelaki biso mwana na ye. Liloba na Nzambe elobi na biso ete ye ayaki mpona mpona bato na masumu. C'est-à-dire Nzambe atalaki awa na mokili amonaki ete moto nyonso moto nyonso moto nyonso apengwaki na miso na Nzambe, moto nyonso, moto moko te oyo atikalaki lokola atikalaki atikalaki bosembo to atikalaki mosantu na miso na Nzambe, moto nyonso apengwaki. Liloba na Nzambe ezoloba ndenge wana. Yango Nzambe atindelaki biso mwana na ye se moko oyo ayaki na mokili mpo na kobikisa biso mpo na masumu na biso, kobikisa biso mpo na mabe na biso oyo tozalaki kolinga, bizaleli oyo tozalaki kolinga, bizaleli oyo ezalaki koboyama na miso na Nzambe, bizaleli oyo Nzambe aboyaki na miso na ye, biso yango tozalaki kolinga. Nzambe Tata atindelaki biso mwana na ye mpo mwana na ye aya kobikisa biso. Alléluia peuple de Dieu. Thème na biso ezali ete Nkolo Yesu Kristu asekwi na bakufi. Biso nyonso toyebi ete Nkolo Yesu Masiya ye ayaki na mokili, abotamaki na lolenge ya moto, babomaki ye epai na bato. Babomaki ye epai na bato, nyonso wana mpo na kobikisa biso. Tokotanga liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, oyo apesi biso mpenza, oyo apesi biso mokolo kitoko oyo mpe apesi biso ntango kitoko oyo. Bandeko na ngai, tolembaka te mpo na kotanga tolembaka te mpo na kotanga makomi ya Nzambe, tolembaka te mpo na kobondela, tolembaka te mpo na kobondela. Bandeko na ngai, soki tozotala na mokili oyo tozovanda lelo, tozomona ete bato mingi bazali kokufa, bato mingi basili kokufa, bato ya ndenge na ndenge, ba star ya ndenge na ndenge, ba vedette ya ndenge na ndenge, oyo kutu baleki biso, baleki ngai na yo, mais lelo baza so na bomoi te. Biso toleki bango na nini? Toleki bango na kitoko? Toleki bango na mbongo? Toleki bango po te po biso nde mutu tolobaka makambo ya Nzambe, yango nde toleki bango? Non, basali minene ya Nzambe misusu mpe lelo susu baza susu te, mais yo na nga totikali. Ezali ngolu oyo Nzambe azosalela biso. Nzambe azosalela biso grâce na ye po te Nzambe ye mpenza aza nano na posa na biso. Yango nana sasike biso totikali. Tolembaka te mpona kotanga makomi ya Nzambe, kotanga mikanda na Nzambe, kotanga Bibilia. Bibilia nde yango ezali mokanda ya Nzambe. Tolembaka kotanga yango te, mpe tolemba koyoka, tolemba te koyoka liloba na Nzambe. Tolemba koyoka yango te, mpo yango nde liloba oyo Nzambe Tata atindelaki biso mpena awa na mokili. Soki tozali koyoka makambo ya ndenge na ndenge na mokili, tozali koyoka bainformation ya ndenge na ndenge na mokili, nzoka kuti information ya malamu ekoki na biso, biso bana na Nzambe, koyokaka ezali nde liloba na Nzambe. Yango nde information mpena ya solo oyo ekoki na biso mpona koyoka. Tokotanga liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, oyo asali biso ngolu, yo na ngai, tokoka lisusu kovivre mpe kozala na pokwa na lelo oyo. Totangi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Banganga Nzambe na Bafarize bakani koboma Yesu. Bato mingi na kati ya Bayuda oyo bayaki epai ya Maria bandimaki Yesu mpo bamonaki makambo asalaki. Kasi bato mosusu na kati na bango bakei koyebisa na Bafarize makambo oyo Yesu asalaki. Bakonzi ya banganga-nzambe na Bafarize babengisi bato nyonso ya likita monene mpe balobi boye: "Tokosala nini? Mutu oyo azali kosala makamwisi mingi. Soki totiki ye asalaka kaka boye, bato nyonso bakondima ye, mpe bakonzi ya Rome bakoya koboma ndako ya Nzambe na biso mpe ekolo na biso." Mutu moko na kati na bango, nkombo na ye Kaife, oyo azalaki nganga-nzambe monene na mbula wana, alobi: "Bino bozali na mayele te. Boyebi te ebongi malamu mutu moko akufa mpo na bato nyonso, bongo ekolo mobimba ebeba te." Alobaki makambo wana na makanisi na ye moko te, kasi lokola azalaki nganga Nzambe monene na mbula wana, asakoli te Yesu akokufa mpo na ekolo mobimba. Ya solo, Yesu akufaki kaka mpo na ekolo ya Bayuda te, kasi mpo na kosangisa bana ya Nzambe nyonso oyo bapanzana na mokili mobimba. Alleluya, peuple de Dieu. Lelo awa tozali kotanga na mokanda na Jean. Tofungoli yango na mokanda na Jean, tofungoli yango, tofungoli na mokanda na Jean 11, tobandi na 45 kino na 52. Tozotanga na mokanda na Jean, Jean 11, tofungoli na 45. Jean 11, tofungoli na Jean 11, tobandi yango na 45 kino na 52. Lelo tozokolobela concernant kokufa na Nkolo Yesu Masiya. Tozotanga makomi na Nzambe. Makomi na Nzambe ezokoloba na biso ete ndenge nini ndenge nini banganga nzambe na bafarisei, ndenge nini bango basanganaki, basanganaki ndenge nini mpona koluka koluka liki, basanganaki ndenge nini mpona kosala likita mpona koluka kufa ya mwana na Nzambe awa na mokili. Lelo tozali kolobela yango, tokolobela concernant ndenge Nkolo Yesu Masiya asilaki kokufa, mpe tokolobela concernant ndenge Nkolo Yesu Masiya asilaki kosekwa. Mpo te makomi na Nzambe elobi na biso ete Nkolo ye moko alobaki ete, Bosalaka ntango nyonso boye mpo na kokanisa kufa na ngai mpe kokanisa lisekwa na ngai. Bosalaka ntango nyonso boye. Alobaki yango na sens ke mpona ko ntango mosusu ndenge ntango mosusu lokwake ntango yo ozali kotanga makomi ya Nzambe, ozali kotanga yango na makomi ya Nzambe oyo ozali kotanga, okoyeba ete Nkolo Yesu Masiya ye mpena akufaki. Ye mpena akufaki awa na mokili. Okoyeba ete Nkolo Yesu Masiya, Nkolo na yo oyo Nzambe Tata atindaki yo, ye mpena akufaki. Kasi na mokolo na misato, Nzambe Tata asekwisaki ye na bakufi mpo na elonga, mpo na elonga na biso, biso bana na Nzambe, mpo na elonga ya ngai na yo. Nzambe Tata asekwisaki ye. Soki ozali kotanga makomi oyo ya Nzambe, okoyeba yango ete mokonzi na biso awa na mokili ayaki awa na mokili, awa na mokili akufaki, mpe na mokolo na misato ye mpena asekwaki na bakufi. Ye sikoyo akufaki ndenge nini? Liloba na Nzambe elobi na biso ete bato mingi na kati ya Bayuda oyo bayaki epai ya Maria bandimaki Yesu mpo bamonaki makambo asalaki. Kasi bato mosusu na kati na bango bakei koyebisa Bafarize makambo oyo Yesu asalaki. Alleluia, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi na biso boye. Liloba na Nzambe elobi na biso boye. Awa tango mama Maria oyo abotaki mokonzi, ntango mama Maria, ntango bazwaki problème ya ndeko na bango, ntango bazwaki problème ya ndeko na bango Lazare, liloba na Nzambe elobi na biso ete mama, bato mingi oyo bayaki mpona koconsoler mama Marie na ntina na ndeko na bango oyo asilaki kokufa, na ntina na ndeko na bango Lazare. Bato mingi bayaki mpona koconsoler ye, koconsoler bango ndenge kaka tosalaka lokola comme l'habitude awa na mokili na biso. Soki ndetiki ndeko na biso azwi problème, toloba lokwake soki ndetiki o bato baza na matanga, esenga lokwake bato mosusu mpe bakende mpona kovandisa bandeko wana oyo baza na matanga, mpona koconsoler bango, ntango mosusu mpe kolela na bango elongo, ndenge kaka liloba na Nzambe ezoloba na biso ete bolela na baoyo bazali kolela mpe bosepela na baoyo bazali kosepela. Na ntango wana bango mpena bazwaki problème oyo ezalaki lokwaki problème mpena ezalaki lokwaki problème ya sango ya deuil. Bato Bayuda mosusu bayaki mpona koconsoler Marie na Marthe na ntina na ndeko na bango Lazare. Ntango bayaki wana, liloba na Nzambe ezoba na biso boye: bato mingi na kati ya Bayuda oyo bayaki epai ya Marie bandimaki Yesu mpo bamonaki makambo asalaki. Makambo nini bandimaki? Bato mingi na kati ya Bayuda oyo bayaki epai ya Marie bandimaki Nkolo Yesu Masiya. Bandimaki ye mpo bamonaki makambo oyo ye asalaki. Makambo nini oyo asalaki? Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete makambo nini Nkolo Yesu Masiya asalaki? Makambo Nkolo Yesu Masiya asalaki ezalaki ete ntango Lazare akufaki, Lazare asalaki 4 jours na se ya mabele. Bato balobaki lobaki Lazare apoli. Eza mpe ya solo, lokola na mokili na biso oyo tovandaka, soki moto asili kokufa, soki asali déjà 4 jours na se mabele, normalement moto wana faut apola déjà. Mpo eza na bato mosusu balobaki ke Lazare apoli, Lazare azolumba solo, aza so na ntina moko susu te, Nkolo. Mais liloba na Nzambe elobi na biso awa ete bato mingi na kati ya Bayuda oyo bayaki epai ya Maria bandimaki Yesu mpo bamonaki makambo. asalaki. Mpo makambo nini asalaki? Mpo asekwisaki Lazare na bakufi. Lazare oyo asalaki 4 jours na sa mabele. Nkolo Yesu Masiya ntango ayaki, Nkolo Yesu Masiya asekwisaki Lazare. Yango ete bato wana, yango ete Bayuda wana oyo bayaki epai na Marie, yango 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 wana bandimaki Nkolo Yesu Masiya na, na, na bomoi na bango, bandimaki ye. Alléluia, peuple de Dieu. Kasi bato mosusu na kati na bango bakei koyebisa na Bafarize makambo oyo Yesu asalaki. Kasi ezalaki na bato mosusu oyo bazalaki mpe na kati wana, Bafarize, bango bakendaki koyebisa. Ezalaki na bato, ezalaki na Bayuda mosusu oyo bazalaki na kati ya bato wana, bakendaki koyebisa Bafarize ke makambo oyo Yesu Masiya asalaki na ntina na Lazare. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe elobi na biso boye: bakonzi ya banganga-nzambe na Bafarize babengisi bato nyonso ya, ya likita monene mpe balobani boye. Na ntango wana Bafarize bayokaki makambo oyo. Bafarize bango mpenza bakendeki mpe banganga-nzambe, banganga-nzambe na bato oyo ya likita, ya, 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 ya likita monene babengisaki ba, ba, bato nyonso, basanganaki. Ndenge tolobaka lowaki na tolobaka lowaki bango nyonso basanganaki, basanganaki basanganaki mpo na nani? Basanganaki mpo na Nkolo Yesu. Balobaki ndenge nini? Balobaki boye, tokosala nini? Babi ete tokosala nini? Mutu oyo azali kosala makamwisi mingi, soki totiki ye asalaka, asalaka kaka boye, bato nyonso bakondimela ye. Balobaki ete tokosala nini? Tokosala nini na ntina na moto oyo? Mpo te moto oyo azali kosala makamwisi mingi mpenza, ye azali kosala. Soki totiki ye asalaka kaka, bato nyonso bakondimela ye. C'est-à-dire na ntango wana ezalaki ete na ntango wana ezalaki bato mosusu bazalaki kondima na ndenge ya parole boye, azo koyoka liloba ya Nzambe, andimeli Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi, andimi Nzambe, andimi, andimi, andimi Nzambe Tata na bomoi na ye. Mais ezalaki mpe na bato mosusu oyo bandimaki, bandimaki kaka na, na bandimaki kaka na liloba kaka boye te. Bato mosusu mpe bandimaki mpe na, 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 na makamwisi oyo oyo ye azalaki kosala, lokola bato oyo nazo kolobela, bato oyo bango mpenza bandimaki na makamwisi, bandimaki na, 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 na likambo oyo oyo Nkolo asalaki. Yango yango ebele na ebele na Bayuda oyo balongwaki kozala Bayuda, bakotaki na lisanga ya bandimi, bakotaki na lisanga na lisanga, bakotaki na, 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 na famille, na famille ya Nzambe. Yango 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 ntango ntango Bafarize bayokaki boye na banganga-nzambe minene bayokaki boye, liloba oyo etushaki bango makasi, liloba oyo esalaki bango mpasi. Balobaki ete bato oyo bato oyo bato oyo bazalaki bato na biso, bazalaki bazalaki elongo na biso, bato oyo me batiki biso, bandimeli Yesu Kristo, bandimeli bandimeli Yesu Kristo. Bato oyo balongwe balongwe kozala bato na biso, bakomi bato ya Yesu Kristo, bakomi bakomi na famille ya Nzambe. Yango bato wana balobaki ete tokosala nini? Tokosala nini mpo na motu oyo? Mpo te motu oyo azo kosala makamwisi mingi, mpo soki totie kaka asalaka kaka bamakamwisi oyo azosala, yebaka bato nyonso bakondima ye, bato na biso nyonso bakondima ye. C'est-à-dire na bato oyo bazalaki bato na biso bazokolongwa kozala bato na biso, bazokokoma bato wana bakoti na famille ya Nzambe na ntina na nani? Na ntina na motu oyo. C'est-à-dire soki ondimi Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi, yeba yango ke automatiquement okoti na famille ya Nzambe. Okoti na famille ya Nzambe soki ondimi ye, soki ondimi ye lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Soki ondimi ye na motema na yo pena, na motema na yo pena ya, ya, na motema na yo moko, na motema pena ya bosolo, soki ondimi okoti na famille ya Nzambe. Eza automatique, ezosalama automatique. Ezalaki ezalaki kosalama automatique kino lelo oyo esalamaka mpe automatique. Soki ondimi okoti na famille ya Nzambe, soki ondimi ye. Alléluia peuple de Dieu. Bato oyo balobaki tokosala nini? Tokosala nini mpona motu oyo? Mpe bakonzi, mpe bakonzi ya. Mutu, mutu oyo azali kosala makamwisi mingi. Soki totiki ye asalaka kaka boye, bato nyonso bakondima ye, mpe bakonzi ya, ya Rome bakoya bako kobe, koboma ndako ya Nzambe na biso mpe ekolo na biso. Soki totiki kaka asalaka kaka makamwisi oyo, bakonzi ya, bakonzi ya Rome bakoya koboma ndako ya Nzambe na biso mpe bakoya koboma ekolo na biso, bakoboma yango soki totiki kaka moto asala makambo oyo. Mutu, mutu moko na kati na bango nkombo na ye Kaife, oyo azalaki nganga-nzambe monene na mbula wana, alobi, Bino bozali na mayele te, boyebi te ebongi malamu mutu moko akufa mpo na ekolo, akufa mpo na bato nyonso, bongo ekolo mobimba ebeba te. Na ntango wana, moto moko azalaki wana, moto wana nkombo na ye ezalaki, moto moko azalaki, azalaki wana na kati ya, ya Bafarize, na kati ya, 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 ya likita ya banganga-nzambe. Moto wana nkombo na ye ezalaki Kaife. Moto wana alobaki, alobaki na bato, alobaki na bango, alobaki na bango, alobaki ete bino, bino boyebi te e, ekoki na moto moko akufa mpo na, mpo na bato nyonso, mpo te ekolo mobimba ebeba te, ekoki na moto moko akufa. Kasi Kaife alobaki bongo, alobaki bongo, alobaki yango mpo na esengo kaka ya koloba te, me alobaki bongo mpo ye azalaki nganga Nzambe na ntango wana, ye azalaki nganga Nzambe, c'est-à-dire elobaki ye ye asakolaki mpo na Nzambe, Nzambe a Nzambe a atalisaki ye makambo wana na ndenge lewaki na ndenge ya, na ndenge ya molimo na ndenge ya molimo mosantu. Ye asakolaki na ntina ete ekoki na, ekoki na Yesu Kristu akufa mpo akufa mpo na bato na esika oyo ete bato nyonso ekolo mobimba ebeba te, ekoki na moto moko akufa. Yango na ntina ete ekolo Yesu Kristo ye akufaki, akufaki mpo na bato nyonso. Alobaki makambo wana na makanisi na ye moko te, kasi lokola azalaki nganga-nzambe monene na, na mbula wana, asakoli te Yesu akokufa mpo na ekolo mobimba. Ya solo, Yesu akufaki kaka mpo na ekolo ya Bayuda te, kasi mpo na kosangisa bana ya Nzambe nyonso oyo bapanzana na mokili mobimba. Aleluya, peuple de Dieu! Makomi na Nzambe elobi ete Nkolo Yesu Masiya, ye akufaki mpo na ekolo ya Bayuda kaka te, akufaki, akufaki te elobaki mpo na Bayuda, mpo na Bayuda kaka te, kasi ye akufaki Mpo na bato nyonso, akufaki mpo na bato nyonso, mpo na kosangisa bana na Nzambe nyonso oyo bapanzana na mokili mobimba, mpo na kosangisa bango. Yango wana ye akufelaki, akufaki mpo na bato nyonso na mokili. Mpo eza na bato mosusu balobaka, balobaka na sasi ke eza na bato eza na bato mosusu lelo na mokili na biso lelo ndenge ba bakombo ya ba ya, ya ba ya ba ya ba religion e, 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 ekabwana bato mosusu baza na religion boye, bato mosusu baza na religion boye, bato mosusu baza na religion boye. Mais awa liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ke Nkolo Yesu Masiya akufaki mpona mpona ekolo mobimba, mpona bato nyonso, akufaki mpona bato nyonso, akufaki mpona mpona kosangisa bana na Nzambe, bana na Nzambe oyo bapanzana na mokili mobimba. Yango na ye akufelaki. Alleluia peuple de Dieu. Awa na Biblia tozomona ete Nkolo Yesu Masiya ye mpena babomaki ye. Babomaki ye epai na bato. Babomaki ye mpo na nini? Mpo ye azalaki komibenga mwana na Nzambe. Mpo ye azalaki komibenga mwana na Nzambe. Mpo ye amikokanisaki na Nzambe. Babomaki ye mpo azalaki komibenga mwana, mpo azalaki komi na ntango wana mpe ezalaki mpe grave na ntango wana ya Bayuda, lokola ke mutu amibenga mpo mutu amibenga lokola ke ye aza mwana na Nzambe. Na ntango wana mpe ezalaki mpe grave mpo Bayuda. Bayuda bango bayebi, Bayuda bayebaki ete Nzambe aza na mwana te. Bayuda bayebaki ete Nzambe aza kaka Nzambe, Nzambe, Nzambe akoki kozala na mwana te. C'est-à-dire Nkolo Yesu Masiya azalaki kobenga Nzambe tata, azalaki kobenga Nzambe, Nzambe azali tata na ye. Nyonso wana mpe ezalaki mpe so motif epai epai na Bayuda. Mpo ntango Nkolo Yesu Masiya azalaki koloba ete Nzambe aza tata na ye, epai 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 na Bafarize na Bayuda e, ezalaki kopesa bango kanda. Mpo ntango mosusu Nkolo Yesu Masiya azalaki komikokanisa na Nzambe. Soki tokei na baverse mosusu, tokomona kuna Nkolo Yesu Masiya azokoloba ete makambo oyo tata na ngai akosalaka, ngai mpe nakosalaka yango. C'est-à-dire baverse mosusu Nkolo Yesu Kristu azalaki komikokanisa na Nzambe. Yango nyonso wana ezalaki motif epai na Bayuda mpona koluka ye mpena, mpona koluka ye, mpona koboma ye. Esukaki kaka bongo te. Ntango bamonaki lisusu makamwisi oyo ye asalaki makamwisi oyo, balobaki nini? Balobaki ete mutu oyo, tokosala nini mpona mutu oyo? C'est-à-dire bazalaki eza koluka ye, bazalaki koluka baboma ye, mais bazalaki komona ndenge babomela ye te. Ntango baye komona makamwisi oyo ye asali, makamwisi oyo lwaki ya kolamusa mutu oyo asali 4 jours na sa mabele, mutu oyo akufaki se bakunda ye, asali 4 jours na sa mabele. Ntango ya ye na mobembo na ye oyo asalaki na bayekoli na ye, ntango ya ye bayebisi ye ke moninga na biso Lazare asili kokufa. Depuis akufaki oyo yango eza 4e jour ye depuis akufaki, tokundaki ye, asali eza 4e jour na mabele. Ntango Marte, ndeko ya Marie, azokoexpliquer makambo oyo, alleluya, peuple de Dieu, esukaki bongo te. Atunaki te: "Botie ye wapi?" Marte abai ete: "Nkolo, yaka kotala place totie ye." Balakisaki Nkolo place bakundaki Lazare. Liloba na Nzambe elobi na biso ete ntango Nkolo amonaki Lazare, ntango Nkolo amonaki esika bakundaki Lazare, Nkolo alelaki, ye amitungisaki. Liloba na Nzambe elobi ete mai na miso ekitaki, atangisaki mpinzoli. Na sasi kelewake Bayuda mosusu balobaki ete mpo alingaki ye mingi, yango wana azali komitungisa, yango wana aleli, mpo alingaki ye mingi. Mais eza na Bayuda mosusu balobaki ete ye oyo ayebaki kobikisa bato bakufa miso, ye oyo ayebaki kobikisa bato batambolaka te, mpo na nini abikisaki ye te na ntango wana? Liloba wana susu eshukaki su Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya akoki kobondela, abondelaki Nzambe, abondelaki Nzambe tata na ye, abondelaki Nzambe tata na ye, tata na ye oyo mpe aza mpe tata na biso. Abondelaki Nzambe tata na ntango wana, abondelaki Nzambe tata. Liloba na Nzambe so, Lazare asekwaki na bakufi. Bayuda ta Bafarize na banganga Nzambe, ntango bayoki makambo ya boye, balobaki te: "Mutu oyo, tokosala nini na ntina na ye? Mpo te mutu oyo, soki totiki ye kaka asalaka bamakamwisi oyo azali kosala, bato na biso nyonso, bato nyonso bakondimela ye. Yebaka Barome baya koboma ndako ya Nzambe na biso, baya koboma ekolo na biso. Tokosala nini na ntina na motu oyo?" Yango wana, banda mokolo wana, bakomaki koluka likambo mpo bakanga Nkolo Yesu Masiya mpo te baboma ye. Mpe esukaki bongo mpe te, babomaki ye. Mpe babomaki Nkolo Yesu Masiya na ntina na motif oyo bango babomaki ye. Yesu Masiya akufaki mpo na motif oyo ye asalaki. Alleluya, peuple de Dieu. Soki totali na mokanda na Matthieu, na mokanda na Matthieu 28, tofungoli na Matthieu 28, tobandi yango na 1 kino na 10. Awa baza kolobela biso nini? Totangi yango na mwa mbangu, bandeko. Awa baza kolobela biso nini? Baza kolobela biso boye, baza kolobela biso boye. Ntango baza kolobela biso boye, Yesu asekwi. Ntango Bayuda babomaki Yesu Masiya, ntango babomaki ye, babomaki ye mpona nini? Babomaki ye mpona jalousie. Babomaki ye, eza te ke ye azalaki kosala mabe. Ye azalaki kosala mabe te, azalaki kosala malamu. Mais liloba na Nzambe elobi ete Bayuda babomaki ye mpona jalousie, mpona lukunia. Yango babomaki ye mpona lukunia, malgré ye azalaki komibenga mwana na Nzambe, malgré ye azalaki komikokanisa na Nzambe, malgré ye azalaki kosala makamwisi mpona kogagner bato, kokotisa bato na famille ya Nzambe. Malgré bamakambo nyonso wana, mais babomaki ye mpona nini? Mpona lukunia. Yesu Kristo babomaki ye, mais na mokolo na misato ye asekwaki na bakufi. Awa balobi na biso ete Yesu asekwi. Nkolo Yesu Masiya asekwaki ndenge nini? Totangi yango na mokanda na Matie, Matie, tofungoli na mokanda na Matie 28, tobandi yango na 1 kino na 10. Balobi na biso boye: Mokolo ya kopema esili. Na ntongo mpenza, Maria ya Magdala na ndoi na ye, mama na Jacques na Joseph, bakei lisusu kotala cimetière. Na mbala moko mabele ebandi koningana makasi. Anjelu ya Nkolo awuti na likolo, aye kolongola libanga mpe afandi likolo na yango. Elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe mpenza. Basoda bayoki somo mpe babandi kolenga, bakomi lokola bato bakufi. Anjelu alobi na basi: "Bobanga te, nayebi ete bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze. Azali awa te, asi asekwi ndenge alobaki. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Bokende noki koyebisa bayekoli na ye te asi asekwi mpe sikoyo akei liboso na bino na Galile. Bokomona ye kuna. Wana ezali sango nayeli bino." Batiki cimetière noki, bazalaki kobanga mingi, kasi mitema na bango etondaki na esengo, mpe bakei mbangu mpona koyebisa sango yango na bayekoli ya Yesu. Na mbala moko Yesu aye liboso na bango mpe alobi: "Mbote na bino." Bango bapusani penepene na ye, bafukami mpe basimbi makolo na ye. Bongo Yesu alobi na bango: "Bobanga te, bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile, bakomona ngai kuna." Alleluya, peuple de Dieu. Oyo nde ezali lolenge Nkolo Yesu Masiya, lolenge mokonzi na biso ye mpena asilaki kosekwa. Liloba na Nzambe ezoba na biso ete na liloba na Nzambe ezoba na biso ete na mokolo ya kopema esili, na ntongo mpenza, Maria ya Magdala na ndoi na ye, mama ya Jacques, mama ya Jacques na Joseph. Liloba na Nzambe elobi na biso ete ntango mokolo na kopema esilaki, na ntongo wana, Marie oyo baza kobenga Marie ya Magdala, Marie ya mboka ya Magdala, ye mpena akendaki na cimetière, akendaki na cimetière mpona kokende kotala Nkolo Yesu Masiya, Nkolo Yesu Masiya oyo babomaki. Na ntango wana, bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya, bango bazalaki na kati ya ndako. Bango bazalaki na mawa, bazalaki kolela, bazalaki plisi, bazalaki kobanga Bayuda. Me tala likambo ya kokamwa, likambo ya kokamwa: mwana mwasi atelemaki na molende nyonso, abangi Bayuda te, abangi bakonzi ya banganga Nzambe te, akei na cimetière mpona kokende koconfirmer mpinake soki mokonzi azali to mokonzi azali te. Liloba na Nzambe elobi bongo, akendaki ye moko te, Marie de Magdala, bakendaki na ndoi na ye Marie, mama na Jacques na Joseph. Bakei, mama na Jacques na Joseph, bakei lisusu kotala cimetière. Na mbala moko mabele ebandi koningana makasi. Ntango bakendaki kotala cimetière, na mbala moko mabele ebandaki koningana makasi, tremblement ya terre ezalaki kosalama na bisika wana. Mabele ezalaki koningana makasi na ndenge moko ya kosakana te. Liloba na Nzambe ezoba na biso ndenge wana, angelu ya Nkolo awuti na likolo, aye kolongola libanga mpe afandi na likolo na yango. Na ntango na tremblement ezalaki kosalama, na ntango na mokili ezalaki koningana, mabele ezalaki koningana, na ntango wana angelu ya Nkolo awutaki na likolo, akitaki awa na mokili. Akitaki esika oyo batiaki nzoto ya Nkolo, akitaki wana mpe alongolaki libanga, alongoli libanga wana. C'est-à-dire libanga wana ezalaki kilo makasi, mais angelu wana alongolaki libanga na alongoli libanga yango. Mpe asalaki nini? Afandaki na likolo ya libanga wana, afandi wana. Liloba na Nzambe ezoba na biso boye. Elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe mpenza. Elongi ya angelu wana ezalaki kongenga makasi, ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe makasi. C'est-à-dire nani akoki kotala, nani akoki kotala moi? Moto akoki kotala moi aza te, mpo éclairage ya moi, moto moko te na mokili oyo akoki kotala moi. C'est-à-dire elongi ya angelu wana ezalaki kongenga lokola moi, azalaki kongenga lokola moi, ndenge moi ezalaka, ndenge angelu wana azalaki. Basoda bayoki somo mpe babandi kolenga, bakomi lokola bato bakufi. Na ntango wana mokonzi, na ntango wana batiaki nzoto ya mokonzi wana, ntango batiaki libanga wana, libanga wana batiaki, libanga wana eyaki kilo. Liloba na Nzambe elobi boye, Liloba na Nzambe elobi na biso boye, batiaki libanga wana mpe batiaki mpe bagarde, bagarde elokaki bagarde lokola basoda, basoda bakengelaka, basoda bakengelaka nzoto, bakengelaka nzoto ya Nkolo Yesu Masiya. Yango batiaki basoda wana mpo bafarize mpena bango. Ntango mokonzi akufaki, bakendaki epai na Poso Pilato koyebisa Poso Pilato ete pesa biso basoda bakengelaka cimetière ya mutu wana, mpo ezala te lokola ke bayekoli na ye baya na butu, baya koyiba nzoto na ye te, ali mpo bakosa epai na peuple ke mutu na bango asali soki lolenge nini, pesa biso to mutu na bango asekwi, pesa biso basoda, basoda batalaka ye butu na moi, batalaka ye. Na bongo Poso Pilato apesaki bato wana, apesaki bango basoda. Basoda wana bakendaki kosala sécurité esika wana ezalaki ebembe ya Nkolo Yesu Masiya. Basoda wana bazalaki kolala wana ntongo pokwa, bazalaki wana mpona kobatela nzoto wana, mpo motu mosusu aya wana te. Liloba na Nzambe elobi ete ntango angele autaki na likolo kokita esika wana ezalaki nzoto ya Nkolo Yesu Masiya, ntango angele azokita, azokolongola libanga, elongi na ye ezalaki lokola moi mpe bilamba na ye ezalaki kongenga pembe makasi. Basoda bakomaki lokola bato bakufi, to lokola basoda bakweyaki évanoui, bakweyaki évanoui, bakweyaki évanoui na somo, mpo te bamonaki makambo oyo nano bamona te banda mokili esalama. Makambo oyo bango bamonaki, nano bamona yango te, mpo angele wana, kokita ya angele wana, ye azalaki kokita, azalaki kokita, azalaki kokita kaka bongo te. Ntango avant ya kita, avant nanu ya kita, nanu tremblement nanu ya mabele ezalaki kosalama na esika wana. Mabele ezalaki koningana. Tomonaka yango na bamboka misusu, lokwaki na bamboka lokola na bamboka ya Baasie. Soki mabele ezokoningana, tomonaka baimmeuble ekweyaka, baimmeuble ezokokweya, bandako ezokokweya. Tomonaka na sasi, tomonaka ezalaka catastrophe. C'est-à-dire esika wana ezalaki catastrophe. Angele wana, ntango azokita na puissance wana azalaki kokitela, esengeli oyoki mabele ezoningana, mabele ezoningana. Basoda, ntango bamonaki ndenge wana, basoda bamoni oke, bamoni somo, bamoni makambo banda mokili esalama na bamona yango te. Basoda bakweyaki évanoui, basoda bakweyi évanoui. Liloba na Nzambe ezokoexpliquer biso ete basoda bakomaki lokola bato bakufi. Basoda bazalaki suku miyeba susu te ke bango baza basoda, malgré bazalaki na minduki to na bambeli na bango. Biso nyonso toyebi kaka ndenge soda azalaka. Soda azalaka kaka maboko, soda azalaka maboko pamba te. Soda azalaka na mbeli na ye, aza na mbeli na ye na munduki na ye, mpo munduki na ye wana na mbeli yango nde force na ye. Mais liloba Nzambe ezoba ete basoda bakomi lokola bato bakufi, bazokomiyeba na bango susu te ke baza basoda, bazomiyeba susu te. Ndeko na nga, baza lokola, bakomaki lokola bato moko bakufi, mpo liloba Nzambe ezoba na biso ete soki mutu amiyebi te, ezali kufa mobimba epai na mutu wana. Soki mutu azokomiyeba lisusu te, to soki mutu amiyebi te. Lolenge nini ye azali, eza lokola kufa mobimba epai ya motu wana. C'est-à-dire basoda na bakomaki, basoda na bakufaki na ndenge ya esprit, bakufaki mpo bazalaki su na force te ya kosala. Alleluya, peuple de Dieu. Soki tozali kokoba, soki tozali kocontinuer, tozomona balobi na biso nini? Angelu alobi na basi: "Bobanga te, nayebi ete bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze. Azali awa te, asi asekwi ndenge alobaki. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki." Angelo ayebisi epai na basi, ayebi ete, ayebisi bango ete: "Bobanga te, nayebi ete bozo koluka Yesu, Yesu na Nazareti oyo babomaki na kuruze." Ayebisi bango ete: "Nayebi ete bozo koluka Yesu na Nazareti oyo babomaki na kuruze. Ye wana bino bozo koluka." Ayebisi bango nini? "Azali awa te, azali awa te, asi asekwi ndenge alobaki, ndenge alobaki." Angelo ayebisi bango ete aza awa te, awa ye aza te, si asekwi déjà ndenge ayebisaki bino. Mpo avant ye akufa, ayebisaki bino ete akosekwa. Azali koloba ete akosekwa na mokolo na misato. Akosala nini? Akosekwa. Yango na angelu, yango na Nzambe atindaki angelu wana, mpo angelu wana aya koyebisa basi oyo bakoya, aya koyebisa bango ete mokonzi esi asekwi, aza awa te, mais asekwi. "Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Bokende, bokende noki koyebisa bayekoli na ye te asi asekwi." Ayebisi bango ete: "Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki, bokende koyebisa bayekoli na ye ke esi asekwi. Mpe sikoyo akei liboso na liboso, sikoyo akei liboso na bino na Galile. Bokomona ye kuna. Wana ezali sango nayeli bino." Aleluya, peuple Dieu. Ayebisi bango nini? Ke boya kotala esika ye azalaki, esi asekwi, aza susu awa te. Bokende koyebisa bayekoli na ye esi asekwi. Azokokende liboso na bino, azokokende liboso na bino. Azokokende wapi? Azokokende na Galile, kuna nde bokomona ye. Alleluya, peuple de Dieu. Batiki cimetière noki, bazalaki kobanga mingi, kasi mitema na bango etondaki na esengo mpe bakei mbangu mpona koyebisa sango yango na bayekoli ya Yesu. Batikaki cimetière mbangu mpe bakendaki noki koyebisa sango oyo epai ya bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya. Basi bake koyebisa bayekoli, bayebisi bango ete ke mokonzi esi asekwi, mokonzi esi asekwi na bakufi, aza su na bakufi te, mais aza na bomoi, esi asekwi. Bayebisi, basi bake koyebisa bayekoli. Esukaki ndenge nini ntango basi bayebisaki bayekoli? Na mbala moko Yesu aye liboso na bango mpe alobi. Na ntango wana Nkolo Yesu Masiya ye moko mpena ayaki liboso na bango. Nkolo Yesu Masiya asi présentaki liboso na bango mpe alobaki na bango. Alobaki na bango nini? "Mbote na bino." Bo, "Mbote na bino." Bango bapusani penepene na ye, bafukami mpe basimbi makolo na ye. Na ntango wana ye apesaki bango mbote, bango bafukamaki mpe bapusanaki penepene na ye, basimbaki ye na makolo, mpo bazalaki mpenza, naloba nini, ke bazalaki mpenza ye to ye te. Ozomona, bazalaki mpenza bongo to mpo na sens ke bafukamaki, bamoni bafukami mpe basimbi ye na makolo, na sens ke ntango mosusu basimbi na makolo, ntango mosusu mpona koconfirmer mpenza ndenge ezalaki, ntango mosusu koconfirmer base te ndenge ezalaka, basimbi ye na makolo. Bongo Yesu alobi na bango: "Bobanga te, bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile, bakomona ngai kuna." Na ntango wana Nkolo Yesu Masiya ayebisaki basi, ayebisaki bango ete: "Bobanga te."